UDPS viva! UDPS viva! UDPS viva! Etienne Tshisekedi viva! Etienne Tshisekedi viva! Etienne Tshisekedi viva! Merci. Combattante na combattant. Na qualité nangai, il y a chef d'état-major. Il y a armée au bureau Bozali qu'on représente. Nazali mandaté par le président du parti pour n'accoper sa orientation ti nangonga élection. Bino moko boebi que toza na virage. Président a chargé ngai na qualité nangai ya chef d'état-major na pesa bino par instruction. Oyo bokolanda à la loupe. Tozoyo kana. Bino moko boebi mwamba ekotize lo. Mwamba ekotize lo. Tokolia to tokolia yango te. Mwamba ekotize lo. Nde yango to convoqué bino awa na temple ya démocratie. Esika oyo résistance et banda. Donc, tous en rapport à ma sécurité, sincèrement, l'air est grave et sengela qui binona biso to solo la ngongo. Parce que ceux qui to longwe place oyo mutu nyonso ayebi oya kosala le 30, oya kosala le 31, le premier ti ngonga bako publier résultat ya maponami. Mais avant nakoma na essentiel na lingina rappeler bino historique peu objectif il y a lutte oyo bino na biso to sali et belé a bambula oyo to sali na lutte oyo et kopesa biso maele ya oyo to kosala les 30 lutte oyo to bandiango lelote et que ça la sikoyo près de 40 ans depuis que to bandili toyo to sali yango contre vents et marées, contre volonté à ba dictateur bato bazali ko utiliser biloko ya kobomana nango comme moyen d'expression, bazali ko utiliser violence comme moyen d'expression face à un peuple déterminé pour na kozwa liberté naïe. Les lots, près de 40 ans, tozali kolité pour un état de droit, tozali kolité pour la démocratie, tolité pour un bien-être économico-social et peuple, tozali komilité pour un changement. Tobo sanakayangote, que na eu des personnes, tozali kobenga na ba combattant. Tozali ba combattant parce que tozali ko combattre la dictature. Awa na temple to la ka fetite. To ya ka feta wate. Na IDPS tozaka na fetite. IDPS tozali na armée ya ba combattant. Ba combattant na ba combattant meni na non violence bazali ko combattre ba antivaleur, ko combattre ba auteur na yango. Nayango nazali ko rappeler bino eloko wana parce que si souvent to bossa na kayango to bossa na monaka ko bossa na wana kaka bapeta ka gaz lacrymogène à liboso omoni batu bapanzani babungi place wana. Donc là bozali ko bossa na ki bozali ba combattant. Un combattant c'est celui qui est prêt à se sacrifier pour la bonne cause. Bozali ko kana combattant ezali mutu oyo azali prêt pour na converser makila nae pour une bonne cause. Parce que leader nabiso
jamais atikala kobanga. Jamais atikala kobanga mutu. Leader Nabiso Azaki, le défunt, Azalaki ko affronter mutu nyonso azaki côté le Meliboso s'il faut ou il fallait défendre les intérêts du peuple congolais. Na yango tozali appelé biso totikali lelo ya kotambola na nzela wana koyeba que objectif na biso ezali que dictature elongwa na mboka oyo. État de droit est s'installer. Développement eya misala ekoma na mboka oyo. Peuple congolais à vivre kitoko na mboka bakoko na ye. Tozali wana pona koloba pamba te, koloba loba. Non. Oyebi, pour un combattant, ce qui compte, c'est les résultats. Nalobi nini, ce qui compte pour un combattant, c'est les résultats. Si souvent, biso tozali ko utiliser non-violence comme méthode de lutte, kasi adversaire na biso oyo ayebi ba valeur démocratique te, oyo atanga yango te, a utilisaka deux fois, a utilisaka si souvent d'ailleurs ba méthode ezali ya violence pona kobangisa biso, pona ko intimider biso. Lelo na baluka ki mwa muke na moni ndenge ba jeep etonda mikuna na kati na basoda balatisi bango bateni ya ba policier. Bazali ko baluka, on dirait ville Kinshasa ezali na guerre. Basimbi manduki soki otali basoda wana, en tout cas bazui consigne moko boy. Tokomi tuna tozokende élection to tozokende guerre. Soki tozokende élection, élection ezali moment ya fête. Élection ezali moment oyo peuple azali komi s'exprimer na esengo nyonso. Ezali moment oyo peuple souverain azali kolaki sa souveraineté na ye. Et boni boni bakotia ba policier ba soda et de peso côté le la bango. Parce que toza na choix mususu te que côté le la bango. Sikoyo, ce qui comptera pour nous, c'est le résultat. Résultat ezali départ ya régime. Ce qui régime est kéité, donc tozui résultat te. Na komi s'attarder mingité na point oyo. Na basi que combattant nyonso oyo adhérent na IDPS. Oyo akota ba réunion na cellule, na section, na fédération. Oyo akendaka tongo nyonso to pokwa nyonso na parlement debout ayebi que objectif na biso ezali conquête ya pouvoir poto tia en pratique projet de société na biso vision ya ba père fondateur o bakela parti oyo parce que ba père fondateur na biso bazalaki ba chômeur te ba père fondateur na biso bazalaki ba dignitaire mouné na régime bazalaki na mbongo bazalaki na ba poste bandima kotika ba poste wana pona ko combattre pona bino na yango tozo continuer na nzela wana ya ko combattre dictature ti mokolo toko gagner po ete lobby lobby mboka na biso ebonga kasi pouvoir ezali lelo ya Joseph Kabila boyebi que basali ba manœuvre nyonso po ete maponami esalema te na mboka na biso. Coup de chapeau na peuple congolais. Coup de chapeau na combattante pe combattant ya UDPS. Oyo tokomona les 30 ezali résultat ya combat au bomene. Kobeta maboko makasi. Les 30 ezali aboutissement ya détermination na bino. Parce que bozalaki déterminé. Boyebisaki Kabila okokende. Balobi o Kabila vanda 30 ans bino bolobi monsieur okokende. Lelo le 30 décembre ye azokende. Akomona pendenga azokende.
Kasi avant akende na lingina rappelé bino pa manœuvre oya sali. Ya liboso l'air a glissé. Tokene na centre interdiocésain a boyi ko appliquer accord. A boyi ko appliquer accord parce que ebaki ke na kati accord ye asi akufa ki na ye. Bozo kanisa kaka na lopango yo. Nazaki koloba na ba matinée politique comme moyen ya kokende na ba élection ya malonga en dehors ya accord ezalaki te. Kasi baninga ebele ya opposition balandaki makambo nazaki koloba te. Nayebisaki bango élection en dehors ya accord ekozala mobulu ekozala bitumba na yango tozongisa monsieur oyo na accord avant toloba mabonami. Parce que dictateur net mutoyo bokoki koyebisa ye que organiser ba élection bisoto gagner yango. Esengelaki tozonga na accord mais bandeko bayokaki bisote. Ebele bazaki ba ennemi ya UDPS. Tozalaki na bango na kati ya rassemblement. Balobi soki ba appliquer accord wana UDPS a kozwa primature bango basala na nute soki basali en tout cas tokozala na bango elongo degré moko te. Déjà awa basala te baleki biso kasi soki basali batu wana tozaka na bango na kati ya rassemblement bakombatraki mise en œuvre ya accord ndenge moko kaka na bato ya FCC. Nga nazali kotala bango na ebisi bango me plan na bino ekosuka. Po ya liboso aboyi ko appliquer accord. Mais en dehors ya accord a imposé biso nini? Fichier électoral ya mabe. A imposé biso machine à voler. Nazali koloba yango lisusu. Machine wana ezali ya solo à voler. Biso UDPS to tikala kolobate ke machine wana ezali malamu. Oyebi bino nyonso raison o epusaki biso toloba phrase etikali célèbre avec ou sans machine nous irons aux élections. Lelo ba pesi biso raison. Lelo bandeko na biso bazai ko présenter biso net batu bazwaki 3 millions de dollars. Batu bazaki na banguna bango moko babaluki. Babaluki ba rejoindre biso. C'est vrai nga ezoka musangate parce que UDPS ezalaka toujours na longueur d'avance. Tokoki koyoka politique ndenge moko na bango te. Biso c'est normal que tozala na compréhension politique koleka bango parce que bango baza pa na mike na politique. Biso toza ba mikolo. Tokoki sa kala mingi te 40 ans kaka na litoyo. Nani akotangisa biso politique? Nani akotangisa biso combat politique oyo? Donc bon bois que la baroma bangate. Na basi basi basengi ba pardon, ba mea culpa, mais parce que ba rejoindre biso et sengeli baloba yango clairement prochainement bayeba que UDPS ezali académie à politique. Ezali université munene. Tozui avantage ya kozala na professeur ya ba professeur. Oya tangisi batu nyonso politique. Biso tozalaka na ye, tozovanda na ye, tozolia na ye. E boni batu baya lelo koloba ko biso ba fulani tolobaki o tolobaki. Lelo opinion tant nationale qu'internationale va comprendre que UDPS ezali a solo université ya politique. Même l'air balobaka o tozan expérience te. Ngana kama kabango expérience nini? Ya moibi parce que déjà président sectionnaire na biso azali une expérience koleka bourgmestre. So dans une président sectionnaire na biso limité akoki kotangisa bourgmestre limité aux politiques. Donc
expérience wana ya nini po aumeli na politique ezali bato mususu bazolokota banka na balabala boye bapesi poste po noko na ye soki tataleki na ye aza quelque part mutu wana po asali na ne na poste aza wana aleki oyo azali kotanga chaque tongo azwi kaye na bik aye na université oyo donc bato wana boko comprendre ke bandimike ya solo IDPS ezali université ya politique sikoyo machine à voler wana ba imposer biso yango lelo comme si cela ne suffisait pas bazui ba machine wana bakaboli yango na bandaku ba information nazali kozwa ezali kolakisa que bato wana basi babandi vote na bandaku baza na ba machine na bandaku bazali koappuyer bazosala ba bulletin kasi nayebi te ndenge nini bakosala po ba bulletin wana eya kokota na ba urne parce que tokotia ba témoin na biso partout lelo bamoni que IDPS alobi que tokotia ba témoin bisika nyonso boyebi maye bazali na kati ya kosala biso bazali kopimela biso ba macaron ya ba témoin bazoboya kopesa biso macaron wana est-ce que seni oyo azali na ba million ya dollars na budget na ye azanga mbongo ya kosala ba papier oyo ya mike oyo ezaka mwa papier muke boye bazoloba que toza na yango toza na ngo te nga nazokamwa ka papier moko apamba banda tozali kolite po ete batemo na biso nyonso oyo bazali accrédité bazwa bamakaron wana 10 minutes oyo bisika ebele batemo na biso bazwi bamakaron te bokomona ke bato wana bazali na plan moko boye bazali na yango toke na bango tolobi tour oyo tokokomisa bango na suka tokokomisa Joseph Kabila na dernier retranchement na ye esika kokende kobatama biso tokeka tozwi ye esika wana mir na sima moya kende place mususu ezali te biso tolandieka na malembe ti tozwi ye tozokana nde sikoyo tokomo vivre makambo ngo sikoyo machine tondimi yango fichier ya mabe tolobi tokende ba élection biso tokotia ba témoin na biso na ba bureau de vote bakomi kotepa tepa lelo élection vinga eselema le 23 et komi le 30 batumbi ba carton batumbi ba caisse vide na dépôt na bango balobi ezali ba machine mais machine wana ezali ekoki kozanga disque dur te disque dur wana ezikaka te on a prouvé réellement que ba machine ezaki wana baoka kolokota ba disque dur nyonso wana balakisi bato soit bakotisi ba journaliste na kati ya dépôt wana babisi bango bozwa ba image ba débris ya ba machine yango yo ba disque dur yango yo bapanzi sango nde yango na mboko oyo esengeli ba journaliste babanda kosala pe musala bango ya ki journaliste batika musala kosala ba gesticulation na ba télévision pona kofinga batu pamba net ba mususu na monaka baosala ba gesticulation te osite koma mutute eloko na bisi bino baza ba gesticulateur baza ba journaliste te bonga soki nazaka journaliste na lingana kota ti na dépôt wana nazwa ba photo siko bomoni que toza na difficulté biso peuple po nani akoki ko éclairer biso ke na kati ya dépôt wana machine ezaki to ezaki te donc tolobi ezali machine te ezali ba papier na ba carton vide batumbaki. Alors comme si cela ne suffisait pas ba reporter ba élection balobi machine eziki tokende le 30
Bisoto Lobi a wandé dernier retranchement, il y a Joseph Kabila. Les 30 Ndesouka, Mureza Simanae. Alors, à surtout qu'il joue sur le lobby, élection comme ça, les manabeni Boutembo, na yubité. Bisoto Lobi Boye. Attendez, bazali ko instrumentaliser ba jeune na Beni Boutembo. IDPS eza na mutu na senite. IDPS eza na délégué na senite. Oya biso azakuna tosi to désavoyer. To boya ye to lobi azo représenter bisoté. Azali ko représenter Kabila. Donc ce qui le seni a reporté ba élection. Na Beni Boutembo, Bena Yumbi, ezali dépesté. Biso tozali ko constater yango. Tozali pe ba victime parce que to perdre ba voix ebele. Bisika wana ba compatriote na biso ba moni passe ebele. Tozali kozele te na voto ya les 30 pas sanctionner sévèrement Joseph Kabila na batunaye. Tout d'un coup, a biso que elle est tuée Zakonate. Mais qu'est-ce que nous on fait maintenant? Et là comme biso to kosa les akaka ko compatir na bango. Koyebisa bango que bazali déjà ba victime ya ba injustice depuis que AFDEL et Kotawa bato Beni Boutembo bazali ba victime ya ba injustice ya ba guerre instrumentalisée kaka esika bato bazana pouvoir oyo ba kabiliste oyo nde bato bazali ko instaurer règne à terreur na Estamboka na biso basali yango dernièrement na Kasai lelo ekomi na Bandundu. Ozomona politique à terre brûlée bazali nango. Bazali koluka eloko moko qu'est-ce que bitumba moko yola mukate poto bisa population que moyen d'organiser les tués zalité au monique bitumba zali. Mais pour pas instaurer état d'urgence. Mais tout royo tozali na bango. Tolobi Joseph Kabila tozali ko kendene tina mur a telemi ya kanisi kabatami tokeka boito lokotier. Tozoye bisa bandeko na biso ya Beni Boutembo na Yumbi que tozali ko compatir sincèrement na bango. Tozali contre injustice o bazali ba victime lelo. Tozalaki kozela ba voix na bango makasi penza. Poto ebaki ke batuana bakokaki ko voter continuité à passer na bango te. Donc le fait que ba écarter bango na processus et koki kopé sa biso esengo atango na mokote. To batika ko instrumentaliser bango. Ba oyo bazali ko instrumentaliser bango bakoka kocha makolo na bango ate pona kwa kolite. Des peureux comme vous n'avez pas l'idée. Ba peureux moko makasi. Ceux qui peuvent bazaka makasi banga bazala. Moko akima mboko oyo azobela te. Aza en bonne santé akima mboko akosi kazobela. Parce que bazaki kolanena tu ba dossier ya pamba pamba. Lelo siko azakuna azo sakana na bato bazali ko mener combat sur place. Hein? Azali ko sala lutte na vidéoconférence. Hier bato bazali ko sala marche awa. Hier na vidéoconférence azo tambola. Soki mboka oyo ekufa lelo, c'est à cause de monsieur comme cela. Et ça, monsieur azali na leçon ya kopesa IDPS te. Parce que Moïbi azali Moïbi. Mobomi azali Mobomi. Azali na leçon kopesa bisote. Soki ezana batu ya kokanga pona Moïbi, pona koboma, ya kokyoza mutu ya liboso. Donc atika ko attaquer UDPS, ozali na délégué na sénité, oyo azali ko représenter biso, bona que to endosser ba décision démoniaque, diabolique au séné azali ko soite. Tozali ba victime ya décision wana. Il n'y a que l'FCC qui n'avait pas de voix à Beni Boutembo.
biso tozaki na ba centaines de milliers ba voix oyo to perdre. Donc tozali ba victime ko transformer biso ko komisa biso net ba bourreau, ça dénote de la mauvaise foi. Une fois de plus, nazali ko calmer bandeko na biso ya Beni Butembo. Nazali ko ebisa bango boy. Soki to décider ko kende élection le 30 en dépit ya décision unilatérale. O ezali kutu ko violer mibeko mboka na biso. Le 30 oyo, c'est pas parce que tozali ko ignorer bango. To comprendre que adversaire azali ko linga ko énerver biso. To mona que ndenga sali ndengwana to silika pour profiter na mbutu élection et salemate. Sincèrement nazo bisabino. Kabila amoni penza kakomo kende. Azaki kola la ponga zolota. Boyebi siko azomo na penza le 30 zoya yewana komo kende. Donc azaki koyeba te kakoki ko kende. Donc azamuto koki ata ko senga bombe atomique ekweya na Congo pour être élection salemate. Ata soki bokufi 1 million 2 millions pour lui au moins atikali na pouvoir. Donc bandeko na biso ya Beni Butembo na Yumbi toko voter le 30 parce que to bosani binote mais tolingi to sauver bino tolingi te bolongwa na pasi wana na lingete peuple congolais bisika nyoso kozala soki olingi otia bulletin na urne otie loboko na motema lobi a mémoire ba victime ya est na voter place ya bandeko na nga Beni Butembo parce que toza na choix te soki toke élection le 30 te bango pe bakozwa kimia kuna te. Donc solution ezaki tokende élection en tout cas tozali kokende yango na ndenga ke to saboter bango te mais nde solution na makambo na bango bayoka makambo bazali koyebisa bango wana ezali ya lukuta. Sikoyo nanga pona na komisiko kolobela ye naloba nasakola natobola. Ok monsieur Nanga oboyi organiser l'élection en 2017 ba Congolais ba kufi Kabila na batune ba bomi bandeko no ba Congolais. J'espère que Nanga za Congolais. Bon appena ba preuve kaza Congolais. Ok. Nazali commis s'adresser na frère Nanga Congolais. N'est-ce pas? Oui. Nandeko na biso Congolais. J'espère que message oyo ekokomela ye. Ye au moins azali ndeko na biso ba étranger awane tali bango.